IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva. Parti au pouvoir viva. Viva, viva, viva. Bonjour à tout le monde. Bonjour. Parlement debout, mi betela mabo. Sikoyo parlement debout obeti maboko tunanga isikoyo na beteli maboko ni loba parlement debout IDPS akomi kobota ba parlement debout la muka IDPS abota ba parti politique parlement debout pas komi kobota ba parlement debout la muka c'est que IDPS c'est le kamaka yangote bango pe bakoti kokoma bango pe bakomi kokota sa bakomi pe kosangisa ba kende ko yamba Martin Fa lo basalimpia kabundia dundi est-ce que le monaki te kabunda dundi bango tata achela bango singaliko président nyo sa parti ale kangai amelami IDPS viva amela sikoyo ya Martin eloko akosala esati papa na oye biso vérité eloko na oye biso vérité facha sa mwana nsa et puis pouvoir oyo peuple congolais betela ngoto voilà et ça pouvoir oyo nzambe a confondaka Hillary Clinton abimisa Donald Trump na oye biso vérité et ça pouvoir on nzamba confondre bandoki yako abimisi mwana nsa papa yo mutotanga ka Bible yo mutotanga ka Bible zela natanga na misu na yo pomo zela natanga po cela n'attend pour comprendre que Fachi aza mokonzi lokola ba continuons sauter papa depuis le 16 décembre 1996 oyo Mobutu ayaka utako opération na Nice apesaka verset ya Romains chapitre 7 du 14e au 15e verset oyo apôtre Paul alobaki malamu oyo nazolingana sala na oko osala ngote mais mabe onga na olinga te yango nazosa nani akokangola nga na nzoto oyo ya ku mais yoka verset oyo Fachi Beto apesi 1 Corinthiens du 10e au 13e verset alobi boy aucune tentation ne vous est survenue qui n'était humaine et Dieu qui est fidèle ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez la supporter. La 14e inango, aebisi bango, c'est pourquoi. Mais bien aimés, mes frères congolais, fuyez l'idolâtrie. Bayokani bakeko salis da Kabila stati po bakumba melaka. Eza idolâtrie to idolâtrie. Na 15e aebisi bango, je parle comme à des hommes intelligents, ma professeur d'univers, ma docteur, ma tamaye, mais basani moli mon ansa. Je parle à des hommes intelligents. Jugez-vous même de ce que j'ai dit. Wana apôtre Paul Mutazolo, tata batamaye le basangani, mais basani moli mon ansa. Mais tala Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, papa. Mboka oyo po dirigeant ngoto on a besoin un diplôme à Makasité. Mais tous on a besoin muto akozala na bolingo yango. Yango moni banda Afrique et banda. Mbala liboso to yo ka salaire à présent de la République. Parti puissance. Parti puissance. Kanisa bo robete la tama. Ndeko conseil na oye bisayo ko bundisaka muto azala nzambe te. Conseil na opesa yo kobundisaka mutana na raison te comme épreuve le Martin Faoula sukiwa makelele nyonso na ma ye mutalaki na 62% na 70 millions d'habitants ba komi kobele la batu bokende koyamba babele lipelo ko mo ya malonga to moni lobi IDPS viva papa na oye bisayo ndeko nanga utolo bangwao
bato lokola ngoikasa mais soki yo lobi toza na posa ya ba discours o ya promesse de Bible komama nani na promesse na promesse est-ce que somo na ndako na Bible est-ce que somo na Bible osomona mbongo na Bible mais tout le monde a kamako futa dimo pa banga nsambo pa tondi marato toto sango toto sota raté tondi mi pe discours ya fa que 2020 eza année ya ba réaliser idepesi viva nani asamona avion na kati ya Bible mais tosimbaka Bible tozomona mapamboli ya nzambe ntango natangi yango natie kondima na nga na ka c'est que soki natosi na komona oyo makomi elo tozomona to tomona te kaka tongo koyashi la bala kata saini idepesi viva eza bolamu nzambe to bolamu te idepesi viva ngoikasa njabi toza na posa ya discours ezokokisama mais a rappelé biso année 2010 au Kabila lobake année ya so tomona yango toyoka yango toyoka ka masolo ya pamba zéro idepesi viva ngoikasa njibatela ki toyebi kolinga fachite banda candidat président de la yo mutolongola ka ba fiche na ye na mbushima toyebi to toyebi yango te idepesi viva parti au pouvoir viva toyebi si Adolphe Musitu batela na yoki papa mutu moko ta sala na mboko akopia biso leçon entre autres Martin Fa wapi 20 chèques o Martin Fa ou la soit en charge basala kanini na mboko bakenda wa mais soki yo soit 20 chèques vie beaucoup le kuta même petit alors akenda na yepo idepesi viva peuple congolais toza na biso na ère ya distraction te tokomi na ère ya tolinga mboka na biso to soutenir notre président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilo yaya yo mutu ozotuna baaméricain baye kosala ni bongo oyebi te ke toalaki na contrat armée américain contre armée congolais oyebi te ke Fachi aza na contrat entre Donald Trump na Félix Antoine Tshisekedi oyebi te Congo aza na partenariat entre RDC et les États-Unis d'Amérique idepesi viva yoko tuna te nazoya biso vérité nano moni te okomona makambo ekozala awa ya so papa naoyebisa yo soko otali Félix vendredi otali ye oza na miso ya molimo ocomprendre ke oyo mutu mosusu nani ayokaki te ke parler du peuple bapiégeaki yango oyokaki te oyokaki te idepesi viva nani ayokaki te ke Fachi ake parler du peuple ezami ayaki to ayaki te akotaki te papa depuis le 5 décembre 1984 discours maréchal Mobutu apesaka tout comme le soleil se lève bana kinya solo bayebi ya oyo aniati à 3h deuxième président Félix Antoine Tshisekedi aniati discours à 40 pages pendant 2h40 minutes sikoyo baconseiller na bato ya mayele basinga Kabila na mboka lokwa Congo bopesaka président discours ya 40 minutes akoloba nini idepesi viva mais otali Fachi aniati secteur nyonso awa na Congo pe ache batuda d'accord eloko yo badepute baselaki tata badeni kambai babeti mabo Alexis Tamwe Mwamba Muteme fi ayebisi mabunda bitu alaki na région ensemble moi si asa siko FCC ba otuna mabunda na Fachi kambuni mabunda ayebisi bango le Congo da d'abord idepesi viva peuple congolais nazoyebisa yo soutenons
Fachi. Rien que ça. Le meilleur président, il y a l'an 2019, autant de voyages, tout n'a pas ponani. Pour ça qui répond, c'est un gros phare. Ayako kutambo kanali bou. Il fallait tout tembo la poto bimisambo kanali. Papa, investisseur nini akoya, ayebi ke na Congo baboma des experts onisiens. Akoya ko tiambongo na yawa po bukani. Investisseur nini akoya, ayebi ke Fidel Bazana bachaye na saki babwaka ene bale yako. Akoya ko sala ni. Investisseur nini akoya, ayebi ke Congo baboma Chebeya, oya droit de l'homme. Akoya ko sala ni. Ayebi ke investisseur nini akoya, ayebi ke du 19 au 26 janvier. Basala 421 fausses communes na Maluku. Investisseur nini akoya. Yango facha landi bango akeko bonde là-bas. Batune babi me Kabila mtao dirija bibo tuna ye. Yomi ndonga la bima pona ye. Botuna ye, Katumbi aya pona ye. Botuna ye, Franki Diongo bima pona ye. Botuna ye, Francis Kalongo asonga pona ye. Botuna ye, de fois album Kalamingi te to copie. Lokati album. Chauffeur Matra. Il dépasse FIFA. Peuple congolais mesana. Na lobi na yo me. Facha ye na politique akola kisabatu ke Kabila na batu na ye ba mesa. Yango moni na rendre hommage pa ina ye. Ndenga sala alternance pacifiée. À respecter la constitution. Il dépasse FIFA. Peuple congolais na oyebisa yo to lingana. Même ndenge to sao. Bolingo le Kinyo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ayekola kisabiso bolingo. Toyeba ki na Afrique na Congo, président ye na bana 5, akobima na Bukonzi bana 25. Mais Fachi était déjà préparé par son père, Etienne Tshisekedi Wa. Aujourd'hui chef de l'État. Opposition tika Makelele. Bonga mabo délégué moutou na parlé. A contrôler Moussala ndenge ça. Il dépasse FIFA. Peuple congolais soutenons notre frère, c'est notre sang. Fachi Béton, Fachi Kembonaya, Fachi Bikirou, Fachi Gra. Papa, 2 500 000 enfants. Bala qui na chômage, basongi classe pour na gra. Mais faut ça la monter maman. 2 500 000 enfants. Oh basongi classe pour na gratuité de parents pauvres. Ba ko kata ko futate. Tata policier à Longwe. Na mbongo ya se policier matiliko. Likolo. Molakisi. Oya pantalon munene. Otali sapato boula Moulakisi a commis à 240 dollars, équivalent à 400 000 francs congolais. Fachi Béton. Batuna Kaye a Kosambongo Wapi. Or à Kangi Madousounio, avion. Oyalaki, Tata, pour votre information présent, mi balai de chaque kalaté. Le reste des autres l'année prochaine, mais mi balai. Si Tuna Airways, ça salaka na ba compagnie ba vie salaka ya na. Il dépasse FIFA. Peuple congolais, na oyebisayo, dans la vie, on ne promet pas le pain. Dans la vie, on promet d'abord l'espoir. L'espoir nous fait vivre. C'est l'espoir qui fait vivre. Moment là na otole lansala lelo ba msuba na ba millions de dollars na cha. Mais ezane loko e kangi batunyo seza likambo gra. Kala mingi te gratuité pe ya somedi. Fachi papa ba kome sana. Tika bango ba sala ndenge baso sala. Tika bango ba kanga ndenge baso kanga. Et loko ka basa nango baso comprendre le sous Fachi. Denis Kamba ya changer kata saini. A changer. Abandi pe ko changer malo. Doza na démocratie toté. C'est sa liberté na. Lobi a finga ki le loko. Le loka to lobi ba kome sana. Il dépasse FIFA. Peuple congolais ça en sengo. Merci. Parlement debout il dépasse. Et comme il kobota parlement debout là. Lamuka. Ba comprendre que politique est ça na idée. Politique est pas parlementaire debout. Si kabiso peto sangana. Mais na lobi na yo soko zo sala côté na bi pona muto komela ma ya moto. Mbula ba kopanzana ba koyeba. Mais Chilo tongo nyonso na ya na yo to kunda kilobi azotika ye na pasi azoya awa tongo nyonso pas parlementaire de quoi avec honneur
bana poto parlementaire pour akundi avec honneur. Il dépasse FIFA. Peuple congolais soutenant Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yaya Moutako Sayote. Moutako Sayo te. Soki yo lobi nanga que Félix a fait ce discours à promesse. Yotuna bandeko wana mukanga lonzo ekenda wa yotuna bango banchen électoraux oyo yaka bamituka na beliko ekenda wa yotuna bango où sont les 300 écoles construites par André Kimbu yotuna bango où est les 1000 écoles construites par Augustin Matata Po. Peuple congolais salama yele muta sakana na yote muta sakana na mboka na yote muta sakana na président na yote Fachi pendant lelo Congo na ye komi mbula Fachi mbula akodunda kindoki ya ba chef kuti Fachi mbula esika nyonso Fachi abimaka mbula ebetaka Fachi mbula il dépasse viva yaya zala na yo calme lelo toza le 16 totikali na 15 jours tokota 2000 balinga te tokokota yango na 2020 Fachi akutani na dosa oyo ya lata oyo ekomisa ye mokonzi ya mboka sikoyo tunanga nani akobima alata dosa numéro 20 akutani sikoyo na 2020 sikoyo oyebisanga makambo esala matoma il n'est pas si FIFA. Oyebi vendredi le 13 elai mukoni. Ezalaka mukolo ya mbotama ya papa Saint Tshisekedi wa na yebi sakabino pozo Fachi kende na libulu nanse. Mais pour Luketien lukaye pas Félix Antoine Tshisekedi. Sikoyo tata 4 ya Martin Fayulu fois les 5 candidats ya Lamuka 4 fois 5 pesiko yango Fachi mukonzi na ba siko Fachi akutani pe na 2020 face à face pour la kisaye kaka oyo za numéro ko 2020 yemoka lobi oyo za numéro 20 siko yebisanga ba réalisation eko sala mato ko sala mato ko sala mato Fachi be yaya longola ka eko tipla solati topia ka nzambe merci pandeni toyebisaka nzambe merci nzamba la musibiso oyo ça avant dernière semaine plein oyo tokotisa biso na bafete tokomi na suka mbula makambo eza ya koningana mabote eza ya koningana mais biso tokotika nzambe te pesaka nzambe merci yebisa yo uta nanga le 1er janvier nzambe nakoma na suka nakita te nabela te nazala mbeka mutu te mboka nanga Kongo ata tobandaki na bapagai mais tosilisa ne oyo naki tobondeli nzambe yebisa yo biso tozotalela mutu te mais tozotalelaka nzambe mpo mokonzi ya mboka alakisi biso ndakisa azotalela nzambe yango azotombola ye meme na badiscours na ye yebisa nzambe yebisa ye papa kosilisa ne eza jete kokoma na suka eza pete te oyo abatelaka eza nzambe oyo abatelaka eza nzambe sikoyo fongola maboko no mibale epesa Kongo na maboko nzambe tikela nzambe Kongo tikela nzambe Fachi yebisa ye moko okoka te nzambe dote na sagesse nzambe dote na intelligence nzambe dote na bolingo ya kolinga mboka oyo nzambe asunga Kongo baplan machiavélique nyonso contre Kongo ezala nul sans effet au nom de Jésus tikela nzambe Kongo pesa ye mboka na yo yebisa nzambe yebisa nzambe tata na ntongo oyo basise kabela nzambe mboka oyo yebisa ye napesi yo Kongo yebisa nzambe bongo journal eloko otikango
Yebisa nzamba pesoma ya komela. Yebisa nzamba peso lokakolia. Yebisa nzambe apesa yo mutuka na kimi oyo komata. Yebisa nzambe azala mobundeli na yo na bato nyonso yo kokuta na bango na journal lelo. Yebisa nzambe lelo toza siko toza na 7 heures na yebisa nzambe nzambe kutani sanga na opportunité ya malonga nzambe salelanga bolamu journal lelo ça fait témoignage ponanga kosalelanga likamo yo na kotatola yo nzambe naloba que ça c'est Dieu oyo eza mayele nanga te oyo eza mbongo nanga te oyo eza makasi nanga te mais oyo eza nzambe yebisa nzambe yebisa nzambe au nom de Jésus tobeteli nzambe maboko le parlementaire